son peuple haut. Il n'y avait pas des dieux étrangers. Il a fait monter sur les hauteurs du pays. Israël a mangé les fruits et les champs. Il a sucé le miel du rocher, l'huile qui sort du plus dur des rochers. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée. Masolo ya quartier bilengi nango ezosila te bilengi nango ezokontinue kaka lelo tokiti su quelque part mais toza na quartier Lalou esika pitoye kosala surprise te mais toye nde ko accompagner moko ya biso toye ko accompagner pasteur Jean Kauma ozo fêter anniversaire na lelo o eza surprise te o eza ke notre bengi te bisi ke no mama tozoya ko sala o surprise te metozoya ko fêter na yo ensemble pour na jour ya anniversaire na yo. Alors les autres kiti awa azana quartier Lalou toye juste pour na rotikela ye gâteau na ye o to memela rabatu et puis to sepela na ensemble na jour na anniversaire. Alors toi na kat abandi un nouveau jour bo comprendre que no masola quartier zo continuer et puis to zakaka et puis to zo continuer masola na biso ne kaka to sala yango na bilengi nango. Alors ngana zo kota et puis bo mona na kat. Alléluia. Que tous ceux qui respirent louent le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. On y va. L'Éternel conduit son peuple haut. Il n'y avait pas des dieux étrangers. Il a fait monter sur les hauteurs du pays. Israël a mangé. Joyeux anniversaire, maman. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, mama. Happy birthday to you. Soufflez les gâteaux. Wow. Alors, Balandia, un nouveau jour. Ma solo à quartier de Tepsaki Bino. Il y a les lois à séquestrer. Il y a les lotos yende ko fêter na maman. Il y a les lots eza anniversaire ya maman eza jour na ya motama équipe ya un nouveau jour na cadre ma solo à quartier to bi voilà tozo quitter pas maman to tie ko fêter na yi to na gâteau. Bonjour maman. Bonjour ya Patrick. Joyeux anniversaire. Merci beaucoup ya Patrick. Ma solo à quartier Lisusu. Ah. En tout cas, il y a un temps où nous sommes tous. Chaque année, il y a Kaka. Et nous le merci beaucoup. Pour na bola mwanzambe na bolingo na ye. Oya bakisi susu mbu moko na kati na bomo inangai. Et nzambe wana oyo amesana ko saela biso. Nzambe amesana ko batela biso. Ce qui était mon souté. En tout cas, on a pesi merci beaucoup. Nabino masola quartier. Au bon message tango no surtout ko landelaka. Atata musum torozalaka bossa mais bino bossa la raté. Donc ko bossa la raté boye po boye biete lelo ndeza mukolango. En tout cas, on a pesi nzambe merci beaucoup. Et émission nabino ko bakaka makama malamu ezalaka tango no surtout. Na pamboli nzambe. OK, voilà. Masola quartier bilengi no ezala karaboye. Mama pesa gâteau pa mukolo lango. Pesa gâteau ipa nae. Okokolobani pour l'anniversaire ya mama pour na mbotama na Jesus mokolo malilo. Vraiment pour na mokolo lelo to sepeli makasi to kumisi nzambe na ndenge mama na biso lelo abakisi isusu mobu mususu to sepeli makasi to pesi nzambe merci makasi. Voilà, toujours continuer à aller là, toujours tout les gens gâteau maman. Tout les gens gâteau. Tous ceux qui respirent louent le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. On y va. L'Éternel conduit son peuple haut. Il n'y avait pas des dieux étrangers. Il a fait monter sur les hauteurs du pays. Israël a mangé les fruits et les champs. Il a sucé le miel du rocher, l'huile qui sort du plus dur des rochers. Ma vie est pareille à l'aigle
couvées. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les ponts sur ses plumes. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les ponts sur ses plumes. Dansez, dansez pas, dansez pas, dansez pas. Célébrez, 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 célébrez. Jésus a renouvelé ma force, il a renouvelé mes biens, il a renouvelé ma famille. Comment ne pas les chanter, comment ne pas les danser, crier Alléluia. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les ponts sur ses plumes. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les ponts sur ses plumes. Moi je suis un aigle, quelle que soit la taille de Goliath. J'ai les yeux microscopiques, télescopiques. Ma vision va se réaliser. Bakisambula lisusu en tout cas nzamba bakisa lisusu bambula ya bambula ya bambula ya bambula mama Jeanne Kaumi nzamba bakisilo bambula osimba nzete vraiment okokoma koko kosimba nzete. Joyeux anniversaire maman, joyeux anniversaire et na sepeli mama talaka nde na osala pona yo. Joyeux anniversaire maman na ngai botama elamu mama, merci maman. Ok, balandi un nouveau jour nde toyebisaki bino masolo ya quartier ezalaka na bilengi nango. Awa toyaki pa pasteur Jeanne Kauma, toyaki kofete na ensemble, ezalaki surprise te mais ezalaki nde toye ko accompagner jour na ye anniversaire, jour ya mbotama na ye. Voilà tozalaki ala bandeko moi bino monde mama asepeli na équipe ya masolo ya quartier nde toyaki. Alors biso a to si tozo continuer ko bino keno masolo ya quartier tozakaka et puis to continuer ko zala kaka donc o nyoso ana besoin a fêter na ndeko na ye numéro yango eza na bas de l'écran. Benga biso to roya kandi to yoka na gâteau na biso puis to sala bino surprise ya elengi pour vous dire que masolo ya quartier ezokendeka toujours likolo mais tozana bino pona aipa pasteur Jeanne Kauma to sukisi mais pona yo ndeko oza na besoin na biso tozali koya pour que to ya osala au plaisir to sepela ba obaza ko sepela. Alors to pesi mbote bandeko nyonso obalanda biso et puis tebisi na mikolo ezali koya. Ciao. Alléluia. Que tous ceux qui respirent louent le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. On y va. L'Éternel conduit son peuple haut. Il n'y avait pas des dieux étrangers. Il a fait monter sur les hauteurs du pays. Israël a mangé les fruits des champs. Il a sucé le miel du rocher, l'huile qui sort du plus dur des rochers. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée.